et papa na biso le valable, mon vieux le valable trésor mokuna. On dirait banda ko beta mutu na ebite za pona ko salir image kaka ya papa. To ezalaki makambu ya église ya mabonza bayibaki po image wana etamboli pene sali kitoko te. Je pense que bandeko so balandaki ba image wana ba comprendre que na kati ya image wana bazolo bela ba mbongo ya ba équipe eza makambu ya ba offrande te ndenge ba tous bazo interpréter yango et puis naza avocat na bango te mais ce qui est vrai c'est ezaki makambu ya église te. Kapage TV na bango betela ki lisolo nga na libala na nyoko amaka na tikala na liputa moko nazaka kutu mwasi ya mibale donc papa na bino anyoko langa yepe makamwani landi na libala. Kapage TV famille ils ont ba réclamation liée de par coutume ils ont ba réclamation liée de par ba village au bato ba wuti pena ba mboka au bato ba wuti pena ba dialecte na bango il y a des réclamations il y a que hôtel penza ke nekolo oyo bango soso bondela pona ye ato bengani milimo nyoso ko bosa na kindumba te po kindumba bakana ona makila. Kapage TV Bomonaki qui na prophétisé qui na lobé na bino pouvoir nzamba lobi na ngano position qui opposition mais tant au président prêter serment na zonga qui na mission pour na koyebisa bino ki bo sepelate mboka ezana kimia te bo sepelate parce que nzamba révélé biso ki makambo mabeza sous makasi zoya oyo ko tombola même bitumba na kati mboka na lobaki. Kapage TV Kapage TV Cynthia Kapage na posa ya komona makila Congo Web Cynthia Kapage Airbag Cynthia Kapage Cynthia Kapage Cynthia Kapage malgré Kapage motona lingeli mama machele motona lingeli makosena mama senti mama na botola okongenga lokola moya mbugwa koko malanga. Ah, j'ai des larmes. Yeba que depuis na monaki yo na koma troublé. Lokola moto liboso ya des chemins wapinzela bien. O troublé nga bongo. C'est vrai. Cynthia Kapage Airbag. Diaspora ba otunanga Cynthia Kapage place nini ya kolala ya bien zali na ko découvrir place bien makasi na mombele Steve Loge pona bana kin bana partout monde entier botunanga tunanga botinda katindanga na lukela bino ba place efanda place mort ya discrétion soko komika na 12e rue okoti vers Prince Ozoke na mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge na ko découvrir na mombele place à bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place à kimia Steve Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place à bien pour na ba tuto ba na place à bien discrétion oye na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali lege bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté en Afrique peut pas yaka au moins séjour au moins ni na otima Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bon contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Steve Loge TV merci na ba onyoso balinga biso bozo sunga biso nga pe Cynthia Kapage na zozanga te ko commenter na kati ya chaîne na biso Kapage TV et zo sala biso plaisir ya trop et merci infiniment na nzambe na biso apesi biso souffle de vie pourtant to la rato koma ba wey différence ezarate différence ezara ndenge zo pema yango la zarata na lali et mona na mkana butu na tali mwana na simbie po ya moko mona mtu nza opema te so alali fotala o vérifier moi qui peut pas ndeko moi si mutu nyoso la ni nanda ku faut vérifier po za ngambu kola les araha okola la po la mukite okola la po la muki eza grâce à nzambe yango na kokarate nazaka leste ngayo bolobaka na mona kaka na lobaka kaka nzambe na saka effort
attention na salela makambo yango 100% te mais na koma ata na 60% ya otambola na droiture ya obanga nzambe toza na papa prophète Marcus Efrata oyo moko oyo a banda na biso na Airbag télévision azokoba na biso ba vraiment baza ba partenaire makasi spirituellement, financièrement, matériellement au bazar na biso dans tout le plan. Et puis ezaka kate na micro ba bazar na biso vraiment hors caméra, hors micro, nde obiso to pesa rapena belo jebele papa o yena ontia na Kapash TV biso mboko ekoma Kapash TV et mingi na so pesa numéro no pas par rapport à ba émission tout ça qui sala ki wana mais o yena Kapash TV moi liloba ya bénédiction salutation plutôt banda na biso ya actualité nyonso etali la parole de Dieu. Nzambe apambola bande ko nyonso basaboni na Kapash TV Nzambe apambola bino bo sali choix ya malamu awa nde bisika bo banda ozwa ba réponse na ba mituna o mituna kana bandaku oyo elekela bino na ba chambre Nzambe apambola bino na pamboli bande ko so bolanda biso partout en Europe, partout dans le monde, partout aux États-Unis, partout donc Nzambe apambola bino j'aimerais bien que na pambola pe yomoko Nzambe apambola po na musalo zo sala ya yamba basala Nzambe pour permettre à des connaissances base à l'informer à temps réel na ba question ba mitu na bandaku Nzambe apambola bande connaissances bazo landa biso partout. Merci moto na Nzambe tout comme on a ba image moko to kende vivement na actualité ba image moko te koleka oyo ya avec mutu mukuna zakina et papa na biso le valable mon vieux le valable trésor mukuna on dirait banda ko beta mutu na ebite za pona ko salir image kaka ya papa to ezalaki marambu ya église ya mabonza ba yibaki po image wana tamboli pene sali kitoko te. Je pense que Bandegon Sobalandaki ba image wana ba comprendre que nakati ya image wana bazulu bila ba mbongo ya ba équipe eza makambu ya ba offrande te ndenge ba tous bazo interpréter yango et puis naza avocat na bango te mais ce qui est vrai si ezaki makambu ya église te ezaki makambu lié na makambu na bango ya football je pense que et moi ma bema kasi za ko filmer pe ko diffuser père des familles bavandi si nacé bazobetaye parce que azumbo moko boyate za ba millions ouais eza ko se faire justice eza penza malamuté surtout que salami na présence ya mosali en Nzambe vraiment ezalaki malamuté ba ko gérer on na ndenge mususu ba erreur na lobara toujours que l'erreur est humain, l'erreur tout le monde peut en commettre, mais multiplier les erreurs, ça peut être considéré comme de la bêtise, purement de la méchanceté. Ma bêtise à la cas, ba erreur est à la cas, mais ce qui ba erreur est à les temps en temps, on est commis bêtise, et commis ma bé, et commis penza ma bé, et commis ma bé, et commis méchanceté au Bible zoloba. C'est un peu ça. Vraiment, ils allaient qui m'accompagnent à offrande était. Ils allaient qui m'accompagner na m'accompagner à bambon, na bango ya ba match, ya ba football, ba biloko wana ndé sali ke ndeko wana azaki corrompu na moi li solo moko boye ou ezaki tokote ko betango awa et na corruption na bango et sali ke ba ko landela ba yebiki nda zo kimbongo ndé komi wana ba filmer, ba diffuser ezaki penza propriété. C'est un peu ça. Pasteur, apôtre, évangéliste, tous ces noms-là, pardon, et comment on dirait histoire moroque, soko bimi, on dirait succès car il y a un de tes arts musique, on t'a bima après bou histoire na ici caraboy mais tout le monde tu honorer papa na biso Denis Lessi oyo a dernièrement cause à la victime ya marambo belé moi isenga ozwa ki séminaire et puis mamnyo sur l'équipe bien et le cas indénié pourquoi considération wana bon nga nazali Marcus Frata na expliquer kio bien expliquer bande ko balanda biso ngai nazali moko ya basala Nzambe oyo nayebi ko respecter ba aîné et puis exacté parce que Denis Lessi azaki na ba problème na justice ba problème ezaki lié na muninga pasteur ou emema bango tina kati ko samba na ba parquet na ba prison que
nzamba longoli bonzambe ne nakati na ye waneza ngate munana thermomètre ya kotia kotala niveau ya chrétienté na ya crainte de Dieu na ya bonzambe onzamba pakolai. Ça ce n'est pas moi. Ngana honorer ndenge moko na honoraka. Moi j'honore tout le vieux oyo nzambe abenga na mboka na biso nakanisi ke baza ebele ona boyi kotanga bakombo awa na sali ba campagne nanga voici l'homme pasteur François azala qui invité na sala ba campagne nangai tout oyo nazala qui na délivrance des héritages diaboliques Nathalie qui na kata héritage diabolique ezali biloko otozo hérité de par les parents na mona qui na okamba yango ngamoko pendant 40 jours mais na 2 derniers jours nzamba tchenga conviction na invité pasteur Denis Lessi aye atei a prophétiser asali musala azongi l'église na yenga na ye tozana relation ya communauté mon côté ngana na communauté nanga on a visionnaire yé azapi na kati ya alliance musuna ba pasteur mais na invité aye asali musala na honorer lokola aîné na kati ya mboka na biso na honorer lokola aîné et ezana ngaité donc ezala lokola lisolo ya vieux prophète na jeune prophète oyo ngana salaki ezala lokola lisolo ya Eli na Élisée asala musala makasi na mboka na biso apakola maki na nzambe nzambe mutu ayebi kota zo memaye nzambe mutu ayebi kota uti na ye ezalaki na ngate prophète Marquis na banda ko juger ndenge moko na invité de Niles des mois après demain na ko invité ndeko pasteur Mususu na kati ya mboka na biso ayepe na église bana na nzambe ba bénéficier abondeli pona ba malade sur place batu batatu nzambe fo yozo ba image ce qui peut-être une église na sala ngote mais na onction ya église na ngape na alliance oyo ya nyataki abondeli pona batu batatu nzambe batu batatu nzambe na service wana après service batu batatu nzambe makasi entre autres ndeko moko mobali avec beta bali une équipe moko monene na mboka oyo balukaki makolo vimbaki ayaki participer na campagne wana Denis de Sasopela qui est mai alobika mayo na zobongo na makila Jésus abondeli ndeko na 2 jours après makolo ekiti azongi normal aya tatu nzambe donc souci nangai Marquis Efrata ezalaka ke bandeko nyonso o Satan akangi allié bazala délier bazala libérer no ya awa butumo une émission pona ebisaka yango na yaka awa pona kolobela ba faux pratique ba pratique mabe na kati église ba faux prophète ba biloko ya mulili wana mais na suka wana te en dehors à côté ya repentance na préféra na ministère ya délivrance na préféra ko tali sabato baza condamné baza la délivrer parce que ko ba noya na émission bandi ko crier pasteur tel aza faux wana kuna aza faux yo mona batu nyonso ba faux mais obiki sana na ta mutu na mutu pasité mutu ayo kaka mutu pasi obondeli pona biki na no sala ngote biso bondeli pona batama boma babiki batasida bata to lanzami toza toujours wana pona ko bondela les elingi pe ba elingi concrétisation likolo vimba ke kiti muta zemilo azui ba Bible dit na ya 1 Jean Bible zolobake il a apparu pour détruire les œuvres du diable. C'est pour dire que moko ya ba mission ya Christ na se na moya weza pona obebisa misala satana. C'est pour dire que tu rencontres en église te kuti bato ba vani na ba problème 5 à 10 ans les mêmes problèmes ils se répéter na ba vie na bango. Mais moi, quand il y a une mission à Jésus, c'est la Satan parce que parmi ces problèmes-là, ce sont les œuvres du diable. Les gens qui se manifestent dans la vie à Batou. Et moi, na âge, moi, avancé, à vu maladie, moi, il y a famille, à Ndimela Yesu, avant dans l'église, à Tika, ma bénionso, à Balakate, à Botakate, mais ma bé à Tika, vie à Malongue Zate, ce qu'on a battu, ma vie à salité, commerce, les hommes à évoluer très bien. Non, il faut que le ministère à délivrance au Bisoto Zanango et même ma lumière, na Katia Batou, comprendre que nous avons besoin que Batou Bata to la Boula Mouyanzambe. Voilà pourquoi à chaque fois tout ça la service à délivrance n'était à la délivrance des héritages diaboliques tout si lycée on te côté na service à repentance pour na bandeko auto yamba ki sikana kati église ba tubela te ba lekana repentance ba zu ba baptême après yango to fungoli susu 14 jours ya makasi auto zo la délivrance des réclamations auto lobela chaque 6e mois parce que 6e mois chiffre 6 c'est ça chiffre ya visitation donc tout ça na moment où nzambe faut visiter ba tout parce que bible zo ba na 6e mois l'ange fille envoyé par Dieu pour na ko yebisa Marie ko annoncer ko botama ya Jésus c'est pour dire que 6e mois ils ont moi ya visitation pour na bandeko so bazolanda biso nzambe a visiter bino na bandaku bino so bolukaka Jésus Christ na bo solo na vérité 6e mois o nzamba visiter yo muto zo botate ozo balate vie zo simbate ozo na malade partout aux Hollandais Page TV, Nzambe ya Efrata, le Dieu des impossibles, à visiter. Donc nous avons besoin aussi que bana Nzambe na kata ba problème à trouver solution. Toyaka awate chaque jour na télévision makelele était pasteur tel aza faux à cause de la faux mais il y a des personnes ba biki na sima ya ya ba prière à ça les ba tout c'est ko ngai prophète Marquis nazana thermomètre au kende ko luka ko ba bonzambe na ye non. Il y a un abisa bana na Nzambe koyeba les faux et les vrais exacté parce que muto atanga Bible exacté parce que muto ayebi ba verset biblique ebele exacté parce que muto alobi ke na mo santunda za mo santunda l'ange du ténèbre a se déguisé pe na ange de la lumière Satan akuto azana connaissance ya parole makati pe na miracle Satan aza muto liboso donc ceux ana muto ko yebisa biso parole de Dieu mobimba c'est le diable
parce que ayebisaki Jésus na montagne il est écrit so za mwana na nzambe koma mami tika na likolo kuna bambana na si Satan azolo na Jésus Christ il est écrit c'est pour dire que Satan a yebi parole de Dieu moko ya bilembo ya ba vrai to ba faux ba sala nzambe ce n'est pas la connaissance de la parole ou la sanctification au mutu ko la kisana miso ba bien ba miracle non moko ya bilembo ya koyeba musala nzambe eza na kati ya mbuma oyo azobota ba fruit misala oyo azosala et puis de deux en dehors ya misala parce qu'il y a des au moins na kati ya mboka na biso nous avons des héros dans l'ombre tous ba homme de Dieu au bazana ba église ya ba 5000 personnes 10 000 personnes na kati église baleka na ba émission te ba na ba télévision te baloba répéter vous voyez tous ça ba homme de Dieu na mboko bazana ba église ba 5000 personnes 10 000 personnes baloba kate baleka na ba télévision te bazape na ba chaîne ya télévision te bazali et belé vous voyez donc c'est pour dire que mutu wana so lobe luka na ba masolo oyo bandeko ba ko betela biso na ba télévision awa ozoye te bon ce que ça dans le vrai toye bandeni soit dans le faux toye bandeni c'est pour dire que yango na bisaka bana na nzambe quand vous suivez un homme de Dieu ozana posa o confier vie na yo à landelo na prière. Prends d'abord le temps de prier. Bondela nzambe, Seigneur Dieu, nana posana kota na église oyo. Est-ce que pasteur oyaza ya vrai? Parce que na yebisa ki yo na émission moko na lekisa ki mikolo leki bandeko balandaki biso na chaîne moko ya mboka ya kala tozalaki côté constitution uti ko beba. Na yebisa ki bandeko ke tosalaki délivrance ya moko ba pasteur oyo aliaki kindoki na Belgique. Bandeko so balandaki ba émission wana ba balandaki yango te so ba komelinga na otindela bango émission. Ale kindoki pa muninga pasteur. Muninga pasteur bazalaki bien alandaka pe muninga pasteur on a pour na connaissance abi na mona connaissance mais pasteur on a qui na connaissance na luli côté ya na la connaissance comment zo décortiquer parole de Dieu na préféré na kende pa na ye ko vanda ko mesana ti alesi ye kindoki akomo mona muninga pasteur akomo yo zo na butu apumbwa na ye voyez hein ana mbuji azana ni na Belgique a se retrouver na mbuji mai facilement la li na butu boye sans visa zo se retrouver bato ba lo batiluba yaza na Belgique ozomona aki ko lia biloko moko boye o ba bebisaki ba mvute vi na ye muto azo sala biloko un homme de Dieu asala ngo muninga pasteur bongo na bandimi asala bango combien bato ya cha maboko alongola bango nini bato ya bondela bato ya pesa ba huile bato ya senga ba photo parce que ba pasteur comment quoi banzambe mona prophète na modire yo makamno ekende liboso te ni ondoko ebi ko za pasteur il faut pas comment ko bimisela ba ndimi mususu ba maluba ya bongo oui ba pasteur o mona raneti na ndeko moko na France a benginga pour dénoncer pasteur moko azo sala ba pratique ma na kati église alors tant à dénoncer ngo to meko lobela on émission pasteur na bengi ah yonde muto ko moloba makamnanga na ola kilo mabe non il y a des malédictions où ils ont rabatouté c'est pas parce qu'on homme de Dieu ça pour nous pambola ça peut pour nous maudire mais liko laxate que non oko maudire mutu nyon sauté malédiction non malédiction ça kana cause oui les parents sont sacrés mais malédiction faut ça na cause ce qui est na cause té ils allaient na effet. Il faut qu'ils na cause moko boye ou permettre les esprits ba veiller sur yango pour aimer ma malédiction na kati ya bomo ya moto. Ce qui cause les ali, ko sa monoko makasité mieux vaut senga pardon. Mais ce qui cause les até, neti pasteur a mimingai asalanga ba pratique moko mabe na ki na dénonçango. Ala kilanga mabe ezwanga ezwanga ndeni na dénoncer za ba pratique diabolique za mabe, c'est satanique, nzamba ouvringa. Mais ce que ça que ndeyo sali mabe là c'est autre chose. Voilà pourquoi malédiction ou ezakana cause te ezakana effet. Mais il faut toujours éviter na vie ba banda ko lakela yo, ba banda ko lobela yo mabe. Sont des choses il faut éviter. Il y a des personnes oyo ba yeba ko batela ba relation na bango na bato ba sunga bango na vie. Au moins mutu so asungi yo na vie. Soka lakelo yo kozo. Mutu asungi yo a aider yo na vie. Après trahir ye, soit lakeli yo ezoyo. Donc mutu azo sunga yo za lokola ape okoti nyongo na ye. Donc ozana donc ata mabe malamu ko ya liboso, il faut premièrement okanisa bola mwasala kayo ozala na esprit ya kosala ye mabeti. Mieux vaut kabwani na ye na ninga kimia me kosala ye mabeti. Soko saliye mabe bo kabwani soka le mabe ekozwayo. Merci moto na nzambe Efrata na sepela mingi po soki nazana ona feeling ezara vraiment kitoko et là comment ebisinga awa ke reconnaissance ezali abisote ingratitude ezoko makasi mambo belebele pe komito kenena na réalité ya mboka pe ya biso ba kino biso morona en général en tant que moto na nzambe biloko nini o moto a perdre sens et puis ba bénédiction na devant nzambe ko perdre bénédiction pendant nzambe
Oui, moto ako perdre bénédiction na ye ndenge na uti ko lobela awa moto ako perdre bénédiction na ye premièrement na etamboli d'abord omoni même ingratitude to lobela awa eza biloko mo boina Kinshasa congolais surtout africain surtout tous un esprit wana ya ko trahir ya ko zalengra envers mutasala obolamu eza biloko moko faut ko éviter eza biloko moko faut omona penza mutazaki na Kinshasa awa ndeko mo azana poto lobite na sunga ndeko oyo aide ya ye na poto ayambie na ndako na ye mutu wana trahir mutu ayambie ozomona asali mutu ayambie mabe omona mutu azu mwasi awa na vie ya pasi amemie na poto na bandeko babenga na bamakamwa papa na zu mwana mwasi na balie na Kinshasa na yene na poto awa tokomi baluki elinga babenga linga kutu na ndako mbila ye encore bango na kobenga mbila baba champion mais il faut pas oublier que justice ya Nzambe ezalaka mutu wana salaki obolamu azali na posa longola peut-être na situation mo bando traverser a aider yo au trahir mutu wana mais attends-toi que malheur ekoya malheur elanda toujours au futa au kofuta tôt ou tard au futa bato belé basala yango mibali ebele moi c'est ba azui na Kinshasa wana sa moya abino yaka to vanda na Europe na sepe basali libala bakomi kuna mobali wana changer aki azui moi si mususu basala biloko na baze belé balanda ngano nde to ka to loba baze belé ba olanda biso Msuku tutia ndé to loba a préparer moi moi ofona sundola e moi mobali ofona sundola e tana ngana expiré pasteur a bindengeni tana e expiré bango donc il comme expiration ata la date d'expiration so étant expiré faut bakabwana donc bato bazo vivre na expiration bazana ba relation à expiration et relation na date d'expiration à les 3 photo kabwana ozomona et trahison est le comment oui mais ma malédiction na kati ya ba vie ya bato yango moni tango Judas a trahir Jésus akufa avant Jésus papa ba trahir nga ko banga te bato ba trahir yo ba okufa vayo bato balingi yo kufa ba okufa vayo bato balingi yo zinda ba ko zinda vayo bato balingi yo beba ba ko beba vayo Judas a trahir Jésus ma akufa avant Jésus ami boma Yesu na kufite Moto na Nzambe, merci en tout cas na bao nyonso bazolanda biso tozo kende ndambo omankaki Kapashi TV papa. Oui ezalaki bengi trop. Ba bengi nga mingi ezalaki parce que nazalaki na besoin vraiment ya kokota nanu lokola Jonas na libumu ya mbisi pe ko bima na destination. Voilà tango Kapashi TV abimina moto na yenga yenango na bonction nyonso ba prière to salelaki nga nazalaki suna kata balosambo ya makasi. Kobondela pe tozaki na ba préparation ba service ya makasi to uti na service moko ya makasi o ezalaki penza na thème moko ya délivrance des héritages diaboliques to longwe wana maintenant to fongola ki thème moko sur la repentance pour na bandeko to yambaka tozaki na service à baptême to zongi sikoyo lisusu na service ya réclamation pour na bandeko onyoso bazo comprendre vina bango eza réclamer na ba maladie na ba blocage na kati ya ba souffrance to memeli bango service moko ya 14 jours eza mokuse ya délivrance de service moko makasi oyo penze ye pona okangola bana Nzambe nyonso partout ba Holanda biso dans le monde tozana groupe d'intercession oyo ezobonde la chaque nuit pona ba kanyonso bandiko nyonso oyo bazana posa ba mo loboko na Nzambe. Merci papa to comme moi on a église ebele poto kena question mususu poto kota siko na mozindo ya likambu to commence on to yo que prière so pasteur a voyager au mona église mkolona bandimi ndambo mais so papa ye moko azana kati ya lingomba o ya te arabia kolika batu mususu elo ni comment ça la bandimi bon eza faute ya bandimi te ba pasteur ebele balakisaka bandimi kolinga Yesu te me kolinga bango yango moni même ba leader ebele bazana mboka oyo na ba église ya bandimi ezaki ba diacre baza ba diaconesse mais tout comment ka leadership ah eza problème yake beaucoup de pasteurs na kozanga Nzambe ils regardent plus leurs intérêts yango moni bazui système ya ba américain ba kotisi na kati ya église c'est pour dire que ata mwana na ye Nzambe benga ete akozwa mwana na remplacer soit remplacer mwana nete a remplacer moi si ozomona eza nango mabete moi ça ila Nzambe mais pasteur te muto akozwa moi si acha ina musala Nzambe na makasi le pasteur ebele bazola ki sabat kolinga Jésus te mais bazola ki sabat kolinga bango yango moni so pasteur a voyager ka pa église ka ki église nyonso eza na Kinshasa ba viva bloko wana so pasteur a voyager mona ka bato ba ya sous prière te papa zate papa donc papa la ki sa bango balinga ye balinga Christ te je félicite vraiment un homme de Dieu Koutino oyo wapi na kati ya ba problème azwa na vie na église na ye e bouja kité. C'est pour dire que Koutino a l'accès qui bat kolinga penza église, kolinga Christ. Il y a un moniteur Koutino a eu un problème, n'a n'engé les lois sur place, mais l'église a évolué.
église a évolué nzamba tinda sou batu mususu église a évolué mais ba leader mususu wana o ba laksaka ba chrétien même ba pasteur mususu même si peut bouger hein to sentir dessous combat spirituel oui et ko bouger ko zanga ko bouger te babiloko wana nyoso homme de Dieu faut préparer ngo parce que on est faillible muto azakape éternel était lobe ko kufa lobe ko zala souté donc ce qu'on prépare qui ont été après ta mort ba to ba ozasoute ba leader nyoso mona ba oté awa na mboka na biso na église ba 10 000 20 000 personnes ba préparer ba touté au mona so na bimisi frère moko wa oté bien lokola nga a retrahir nga soit donc alinga yazala ye mais soko kufi église signe vision no ko kataka wana ozomona yango moni batu lokola ba papa na biso molimo oyo penza que son âme représente papa na biso adina bala lelo o soki totali bi komona ke fait pas konza mais malamu force ezate hein ba faillite eza moi ebelé pourquoi parce que leader na époque il y a leader a travaillé na batu oyo bazwa ki tan ko ba bimisa ki bangote et puis bato bazala ki ona balakisa ki bango kolinga Christ te ozomona balinga ki plus batu wana to ba okufa église ekufati pour muto azar éternel azate voilà ça pasteur balingi mingi ba petit bitinda bobenga ba na bino po ba ya ba musicien za ba bureau mais église peut kota moi bureau moi diacre moi ça pire moto na nzambe ba ngomba misa ba secret nyoso ba pasteur ceux qui évangéliste za moi 3 na emoro oyo azora ba petit onande ba yeba ba livreur na église ba benga et comment appelle le système on en église oui mais ma bezara partout surtout na église ba pasteur bazana kati ba loge bazana kati biloko ya mulili ba bilembo nango yangwana pasteur téléphone ba bilembo nango yangwana ba pasteur baza plus ba patron ba générateur vie de prière na l'église wana ezate bakuta na mercredi vendredi adoration ebele na sa adoration na bato basali baka bashika bara bato basala baka shika bara wana a Jésus poussa na via malonge zate azana na ndaka ba parents bango ba bengi on Saint Esprit mutayaki nzoka milimo ba chef coutumier mutelo na bango hein yo même tant que toloba nzambe nda pesa ka même tant toloba nzamba tele ma mutu asuka on dit ça c'est parce que toyebi ke soki mutu azana nzambe ba humilier ye ba bloquer ye ba sali ye tout ba fingi mutu wana nzamba suka na ko changer vie ni ko restaurer mais nzamba tele maka mutu asuka liko loba te ke mutu azokende ozomona na ndako ba David nzamba tindi prophète Samuel kende papa Isaïe pakolelanga mwana moko mafuta Bible ezoloba ke pendant prophète Samuel azokote pa Isaïe akuti ba grand frère à David nyoso wana bakenda ko benga bango teke Elia bazaka na lemba Elia biyaka azaka te bakuti bango nyonso wana donc c'est pour dire quoi ba jeune garçon bakola ki bakoma ki na âge oyo bakokende liboso bakobala bakozala stable mais baza condamné ya kozala wana c'est pour dire que c'était une famille condamnée prophète Samuel akuti Eliab wana akuti bango nyonso wana akene upakolele mafuta nzamba lobi yete mutu moko kaka zaki na kata ko travailler makasi zaki David po zaki na zamba Eliab kuta zaki soda ya Saoul mais instable nandaka ba parents akomitina 40 azaka nandaka ba parents via malonge ezati eza condamnation merci pour ton nzambe to nto kota sikona mama likambu mais to uti ko sola ana kulisi yo bingana ngara mingi so loko oyo interpeller kitoko na ngana panza ngosango to ko tala émission nga moko boye na papa na biso mopa o kofiolo midolo bi mama sinto zaki ngebungebu to sai na débat ngana bi papa na kingebungebu po wana émission 5 ans passé singate ezande ba ngana biso zaki la mususu po avant na boto singate ko boto bebisa moi cité ezande ba stress na maman ba petit mususu okipe ko éclaircir ezande ba fille mususu to mona bango 2 enfants mususu sans enfants mais ko nuna lolenge wana ponga mona sala la compétition na maman biso ya za biso 6 mais mon so telemi onzeye ya na bango et comme mingi na ba famille pe mabota au mona maman vani na jeune fille ye le roi boti déjà 3 amitiki na invité za souci pe bébé sara toni po ba fille ebele ba bika ke ko bota nde bébé sara comme ibali pe ba koma ko sa ba to mondo boto bébé te kobota ebebisaka mwasi te kobota ebebisaka mwasi peut-être soki mwasi azobota trop makili ezosopa na mingi et puis aza na vie ya bien te c'est pour dire ke kolia ya bien eza te mwa miliki eza te yo oza na mwa miliki obeba na kobota ndeni mama amida kuna voilà donc okobota na yo donc soki miliki eza nango vie ya bien ezali voilà okobota bana ebele kobota ebebisaka te stress ndé stress faut éviter ba stress le problème est là partout na ebisa bande quand même ya basi même ya mibali olandanga papa mobali a tricher papa ngambala moi c'est décevoir nga moi obandi komi boma te parce que komi nous la kututé na lo barelo mot clair ndenge ozolandanga wana ozokufa pona déception po ba décevoir yo pona likamo boye na pesa idée ko sana kokufa
kosana kokufa zonga kaka après 1 mois bakunda yo cercueil moko lukuta yo batama isalaka lokwa yo bakundaki yo zonga après 1 mois okuta mobali wana bazo lesa ye potopote pa mosi mususu. C'est là où on comprend que souffrance nyoso bando mutu a décevoir yo tika ya kende ola ta souci ote pour décevoir tala kosana kokufa zonga après 2 mois okuta mwasi wana obina na boîte de nuit mobali mususu ozomona. Donc il y a des certaines réalités eza nango na vie faut qu'on ndima yango accepte ça continuer vie luka nzambe nzamba orienté vie na peut-être pe eza déception zu par erreur eza déception zu na ba défaut na yo soit na kozanga ko luka nzambe na engagement bande kozwa c'est un peu ça. Merci papa to kota siko na vif sujet na biso ya likambu na moni déjà arrivé yango te na na kotanga kaka se yango wana tobande ko la délivrance des réclamations ouais to kota siko na sujet na biso ya likambu ba réclamaka eloko eza ya yo même tout ce soit botoli ndenge ni réclamation en général ezani non réclamation eza lokola mama lopango aye na fin du mois kosenga mbongo na ye ya wenzi mbongo na ye ya ndako aye ko demander te aye ko réclamer parce que eza mbongo na ye. On comprend? Maman le prend à la fin du mois pour payer mon aïe. Aïe ko sengate. Aïe ko réclamer parce qu'ils ont droit naïe. Donc on peut que réclamer quelque chose qui t'appartient. Donc dans service il y a délivrance de réclamation. Tout ça là yango déjà na bandeko batato lanzambe. To zongi ici yango parce que on comprend qu'à chaque fois bato bazo évoluer na vie, ils ont ba force moko zo réclamer bango. Au mona muto bonde la zu musala moko abia ba réclamer musala kufi. Au mona muto zu libala mo abia ba réclamer libala kufi. Au mona muto bandi mo musala na abia ba réclamer musala o baby. Donc force il y a réclamation za la force moko apesanteur o benda ka bato batombo mate. Donc yango eza singa. Donc singa o sala ke muto ko kende liboso après un temps zongi sima. Donc bandeko bele ba olanda ngana yo awa andimela nzambe mayeba te réclamation ezalaka abalaka eba te réclamation ezalaka lelo oya divorce azwaka su libala te misusu pa olanda ngana azwaka musala ayeba te réclamation ezalaka lelo awa musala wana ekufa vina e marchaka su bien te makambo etambolaka su bien te lelo musala ekufa azwaka su musala te. C'est pour dire quoi ba réclamer quand on dit quelque chose qui t'appartient c'est pour dire quoi famille yo zo ko appartenir na famille eko réclamer mutu diable n'est pas qu'on réclamer mutu parce que ça n'a pas famille ou vendu par les diables beaucoup mieux qu'on appartenir na ye et tant pour le roi évoluer na vie diable qu'on réclamer bino parce que ba teke la binoye et ça le la Joseph nanda ko Potiphar famille ne ba teki a comme qu'on appartenir et pas à Potiphar. C'est pour dire que Potiphar a la possibilité à jouer à côté na prison sans ensemble pour azayi avocat ko yate pour ba teka ki a comme ki pa na ye. C'est pour dire que réclamation on peut que réclamer quelque chose qui t'appartient loko ezayi. C'est comment récupérer la chose qui a été réclamée? Comment récupérer la chose qui a été réclamée? Pour yo récupérer loko ba réclamer netinga, ba réclamer musala, ba réclamer libala. Bon, on a besoin de récupérer libala to musala nanga. Yo premièrement il faut d'abord moi si y a ma bondeli to mobile ma bondeli. En dehors de ça, il faut premièrement la connaissance il y a nanya réclamer. Parce que muto azo réclamer na raison moko songolo. Ba réclamer famille moko tel que ba réclamer famille moko bato babalate famille na bango babalakate babalaka bazonga il faut to landela na prophétie to yeba ba réclamer ba vendre na mabalate pourquoi ba vendre na misalate pourquoi ba évoluer pourquoi na kati ya prophétie nzamba la kisaka biso que non ba réclamer bango eze pas noko eze pas tata mwasi to eza pacte moko mulile salama na kindoki ou bien ndeko ba réclamer na vie na ye moko alia biloko ba tuna ninga mabe soit akota banda kwa nganga. C'est de là que traitement ce qu'il y a délivrance et bandaka ozomona yango moni à chaque fois que tu auras requête avant de ko partout dans le monde bonde la ponanga tout ça là ka toujours effort requête que non intercession pendant moment même intercession zo bonde la atanga prophète naza sur place te nazana bana o basakolaka kaka to ba okata sujet de prière pas oyoka mona moko nzamba bandi olobela pona likam to bonde la maman nzamba lobina nga boye tonga moko na roya na étudier prophétie na sakoli to jusqu'au prophétie o nzamba la kisibiso to bondeli nzamba orienté biso comment ce que to komema mutu na solution. C'est alors que bato baota to la bola nzambe. Donc on peut que réclamer quelque chose qui t'appartient. Même yo soki eloko na yo monike ozo simba yango te otangi classe mi ba diplôme yango mayele yango vie zo simba te ozo tourner à rond ozo na besoin récupérer vie na yo. Tu peux réclamer cela. To moni na mukanda ya 1 roi chapitre 3 verset 16. Bible zo ba deux femmes prostituées ba ke pa ya roi basi ya ndumba ku
nanga ba diaspora ba to nanga Cynthia Kapashi place nini ya kolala ya bien zali na ko découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pour na bana kin bana partout monde entier botu na nga botinda katindanga na lukela bino ba place efanda place moko ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge na ko découvrir na Mombele place à bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place à kimia Steve Loge mwana mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mwana mboka asa libiso place à bien pour na ba tuto ba na place à bien discrétion o yé na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali Loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté en Afrique, peut pas au moins séjour, au moins Lubumbashi, Brazza, contacter Steve Loge, réservation, et Zawana, bateau, tout, balinga revendre la place à bien. Steve Loge. Moko yebisi roi Salomon, to vanda kabiso mbalena muninga nanga, na butunga na botaki mwana 3 jours passés, yé pas boti mwana. Mais na butunga na lali, ya laleli mwana na yakufi, alamuki na butu, azu mwana kokufa chenga. Azumwa nanga bomo ya chepa na ye tangu na lamuki na tongo na lingina melisa mwana nanga j'ai compris que oyo ya kokufaza yangati mwana moso salagini akepa ya roi Salomon roi c'est l'image de Dieu donc tangu mutazo remarquer que vie nazo mener oyo yangati ba changer nga vie il faut réclamer vie na pas nzambe na kata ba prier. Il faut savoir à qui réclamer. Et puis il faut savoir à qui réclamer parce que on peut que réclamer la vie et pas nzambe parce que nzambe muto na possibilité ko boto la vie na yo na maboko ya muto azo sakana nango ya muto azo freiner au marché bien te na vie au balaté au botate au kende liboso te au ko réclamer vie na maboko na ya ngomoni service à 14 jours de prière o yé pona bande ko so balanda biso partout dans le monde. To moni na 2 Rois chapitre 4 verset 1 Bible zolo bakuna une femme d'entre les femmes des fils des prophètes a kepe ko et pas Élisée kolela ko yebisa Élisée ke mutu nyongo aye ko réclamer bana nanga du vivant ya mobali nanga azalaki mosali ya nzambe mais mutu nyongo moko mobali nanga defa kata mobali nanga akufi aye ko réclamer bana nanga akomisa bango esclave. C'est pour dire que ndé tota molana mukila ezana bana na nzambe bele na vie na bango prière na babaka shika bara na ba titre nyoso bagenda ko luka na église na modéra kana comme interprète à pasteur délivrance a luka souté akoma na interprète à pasteur akoma na secrétaire à pasteur ole luka délivrance atala ke ngata na yaka na église na yaka parce que na famille na ngaba balaka te na yaka parce que na libota na wuta bato babonga te bakoma na église bazu ba titre pasteur a pesier misala comme secrétaire a bosani ke na boye pona luka délivrance pasteur si abala azorienter vie na yi luka délivrance. Donc au moment ba pasteur to ba comme ça ba na église ba pesi ba tumisala et comment on dirait ba to suki wana lokolo osala la nzambe délivrance yango na te Bible lo bana 2 Rois chapitre 4 un homme de Dieu qui craignait l'Éternel sa femme a témoigné pas Élisée mon mari craignait l'Éternel mais après sa mort le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants en faire ses esclaves papa moko ba nzambe mazana via banyongo azana via banyongo nde monde komo wala ndangana yo awa abanga kanzambe atika mabe mabonga te abala te abota te vine marché te bandumba baboka bana awa azui zemi nanzambe na lola yebiki baboka mwana wana chaque poko na Molière to tala bana baboki bango na télévision baboki bana na bakanivu yo kangi makolo bondeli nzambe libali yi obota te pourquoi bandumba baozo nzamba yebiki mwana na baboka na kanivu aboti na facilité ya yo ezaka faux césarienne faux complication bazo réclamer yo service yo yé pona bakawana et pour na bakawana bana pasi no baza moins sérieux ba osala ba via loyenga wa Dubai ba okende ba voyage ba commerce zo mata baza na ba magasin yo ne bela vie de prière ozo musala simba kate osala bo simba kate libale ya kaka kate yo so mobala yeka déception photo landela to ba ni nyango ba imposer na vie na yo ndomo ozo mona bandeko mususu akota libala depuis akota libala nezaka kolela donc so ateli libala na ezoko kana na mama na bango abetela ke lisolo nga na libala na nyoko amaka na tikala na liputa moko nazaka kutu mwasi ami balé donc papa na bino nyoko langa yepe makamwani landi na libala baso boya pe ko kata oui donc singe katanité au vivre via mama na bango au vivre mama na bango réclamation ba kata kango na prière so mutu aluki délivrance te au nom maloba ngo za sans effet. Tondimela Yesu, Bible zolo ba il y a plus de condamnation pour ceux qui sont à Christ.
si il n'y avait pas de condamnation, bah, nous sommes balouka balabala, bandimela yesu ne ba vina bango s'échange. Pourquoi est-ce que tu as un bateau dans l'église, n'a pas pasteur, bango ba réclamer? Oui, beaucoup de pasteurs ont divorcé dans beaucoup de landé le monde a pena tribu na bango, eza tribu ba polygame. Donc moni que pasteur moko boye azamu zana lukananga tribu ya ba Brazzaville pour na boyi makambo na ba congolais. Azamu ngongolo. To mumboshi na lobela nanga kuna. Poko to na boyi makambo na ba kinois na boyi. Amumboshi. Soko talibia o mona pena ke ekolo wana ba vanda kana mwasi moko ti. Soko pasteur pa bimine ekolo wana ba réclamer ya divorcer. Yo quand ces années réclamation parce que na kata ba réclamation wana ils ont ba réclamation liée de par la famille, ils ont ba réclamation liée de par coutume, ils ont ba réclamation liée de par ba village au bato ba wuti, pena ba mboka au bato ba wuti, pena ba dialecte na bango. Il y a des réclamations, il y a que hôtel penza ki nekolo oyo bango soso bondi la pona ye ato bengani milimo nyoso ko bossa na kindumba te po kindumba bakana ona makila. Ozomona ekolo mususu wana peta ngo bondi la pona ye ato bengani milimo nyoso ko bossa na molimo wa polygamie te ba vanda kana mwasi moko na mobali moko te. C'est pour dire qu'au bout d'un pasteur et école, on a divorcé. Merci. Merci Motolanzambe pour nous piste et solution pour nous retrouver église nayo pour nous retrouver numéro nayo pour na bateau nyos bazana besoin nayo parce que les ali sujet moko ya mozindo ma reste ko continuer on sous na émission les ali koya pesa ba directif na ba na nzambe nyos balandi biso lelo Zambé alola pambola bandiko nyos balandi biso partout dans le monde tous en service il y a 14 jours où ils a extrêmement dangereux contre mutunyoso azo réclamer yo obotate obalate vina yo marcheté 40 ans yangoyo esika moko malonge zate via malonge zate bien aimé dans le Seigneur et ça service moko boye nzamba disposer bilombe na kati ya losambo oyo bazola la libanda bazobondela pona ba cas difficile adresse na ngai oyo kozonga facilement eza numéro wana donc numéro oba komi prophète numéro wana eza numéro oyo ko komelanga même na WhatsApp komi requête na yonga ndeko tel na mboka tel requête na ngai yangoyo okomi likambo na yo na ko répondre pona komela yo l'air ko benga ngoli ka prophétie en entendant tant to zo requête na yo ba komi na ka intercession ngaso message koti na sala ka transfert na intercession bango ba komi na kaye directement prière bandi donc chaque nuit ba obondela pona yo au mona quand même que nzamba ko fongolo ba porte vie année oyo ekosi boyete na lobaki ne bandeli année 2019 chiffre 9 et ça chiffre moi c'est abotaka c'est les chiffres de la fantôme c'est pour dire que ba promesse nyonso mema balaka yo na ba prophétie nzamba loba boye pona yo mona kangote ba lembi ba bibino bozalaka année oyo moi oyo komona bikamo ici année oyo komona et dépendaka na kondima o muntu azana ngo pe na lolenga landeli yango na prière même ngamoko j'ai dit que ça année à fantôme na zape na makamzamba lakanga je dois veiller sur ça. Moment ya visitation c'est un moment où Satan a côté na ba distraction ndé na ucho loba 6e mois eza mois ya visitation mais na moment ya visitation bato bakota na distraction makasi ozomona ke Moïse nzamba visiter nzamba zo pesa ye mission bimisa peuple na moment ya visitation Moïse azo rappeler nzamba na kikukuma c'est quoi ça on a na kikukuma na okokate nazo bege nzamba ebisi mais qui a créé la bouche ndo moni nzamba pesa ya ron si elle avait la foi soka zaki na révélation il n'allait même pas dire ça. Ozomona Marthe na Marie batindi muto abenga Jésus pour asekusa Lazare Jésus ayi atuni bango bakundi wapi bango moko bakela kisa cimetière Yesu eba ebisika bakunda Lazare te bakomi na cimetière Yesu ebisi bango bolongo la libanga na sekusa bakomi ko ebisa Jésus c'est depuis 4 jours qu'il est là à Poli déjà bazon di makati wana ba moment visitation Satan a kotsa ba na distraction makasi donc c'est pour dire que bakolo ba ne o eza ya fantôme eza ne moko boye ya miracle mais faut que mutu oyo nzamba ko visiter aïe balangage en Zambie parce que bana na Zambie belé je traite l'expérience de mes années de ministère na ko réaliser que bana na Zambie belé ba yeba ka moment visitation te au moins vie à chrétien vie à moi na Zambie li pambo les visitations na Zambie ezala ka lokola ba cycle mensuel à moisi c'est pour dire que soke yé ozaki distrait et l'équipe faisait la période mususu pour y aller sous donc visitation nzambe zakate ke ovandi boy chaque fois OK cop nzamba visiter yo relation nzamba visiter yo té ezakana ba moment favorable où les choses deviennent favorables au salibo makambe simbi au salibo kombono panzani pou bato bakamo sintia pambolami donc moment wana soko za distrait et l'équipe faisait la moment mususu yango moni qu'est-ce qu'on a me répondre un peu ma sœur Marie Misam qui a dit que saison sèche ezalaka saison de pluie ezalaka c'est ça révélation ngo yangwana
papa otaki ko bisa biso to comme na biso vraiment na suka na ba professionnel na koloba olobaki makambo ya mboka pe za na kokoso ngo yo olobaki tozomona ngo siko ba invalidation ba makambo ebele est-ce qu'est-ce qu'il faut faire pour na mboka o pe non na ebisa ki bino na prophétisaki na lobaki na moni pouvoir eke na opposition to salaki débat na prophète moko bande ko balandaki ya lobaki te Shadari soka azuite ya kotika kote bon monaki ki na prophétisaki na lobena bino pouvoir nzamba lobi na ngana opposition ki na opposition mais tant au président prêter serment na zonga ki na émission pour na koyebisa bino ki bo sepelate mboka ezana kimia te bo sepelate parce que nzamba révélé biso ki makambo mabeza su makasi zoya oyo ko tombola même bitumba na kati ya mboka na lobaki je continue de dire ça c'est pour dire quoi niveau to komeli eza niveau moko nzamba loba pouvoir eke na opposition mais to yebaki nzamba pesaki ba précision mususu na ko loba awate on a koloba awate à ma qualité de prophète faut na zana vie à discrétion ya koyeba koloba makambo mususu o concerné ba tout ba foyer faut discrétion eza domaine o biso il faut zala nango makasi mais nakanisi ke na ye koloba boye mboka na biso Congo eza mboka o eza na ba problème spirituel eza mboka o le président de la République soka lingi akamba mboka o bien il faut commencer par la spiritualité via batunyo sur la spiritualité il faut que spirituellement monte parce que ba décision nyo sur ça la manamoy ezwa makana butu ezwa makana monde spirituel après na monde physique il faut ce qu'on a monde spirituel président de la République a na connaissance toboité akoza na ba pasteur na ye o balandela ye o ya bondela kuna mais est-ce que bazana révélation par rapport à mboka parce que ceux qui basent une révélation par rapport à Mboka depuis à ça 100 jours na été ici là balinga ba profiter mbala na 100 jours on a pas profiter na 100 jours de prière par rapport ya ba makambo ezoli Mboka o parce que Mboka o aussi na yebisa na séance été wana ezana force ya totem o to kozongela ngo avant ici là to kozana service moko sur totem o to kozongela ngo na loba na yoke Mboka ezana c'est à pouvoir à totem omoni nzembo mo ba yembaka Mboka ngo mokengeli nkoi est-ce que nkoya ko kengela Mboka eza nzambe mutakengela mboka bible zolo soka batelité oya zo batela na pamba mais quand vous chantez que mboka ngo mokengeli nkoi koya ko batela mboka parce qu'on koi source ya nkoi wana mobutu nda yebi yango na batu nyonso bazana logement na boyi kotanga komboa parce que tango mobutu akena ye muza zaki na connaissance à monde spirituel alongola ka léopard achaka lio mais tango muza kufi président oya wuti ya mboka kala zui léopard wana azongisi il y a des secrets sur makambo wana o eza spirituel donc président aye soki aluka ye bababilo ko mususu te bon to gérer ka poto gérer 5 ans na pe ko si la bongo mboka ezoke na guerre mboka ezoke na makambo ebele donc biso tozo soutenir na prière que mboka ezala na kimia nous avons besoin de la paix tozo na besoin ya kimia nzamba sunga mboka ekota na kimia tozo bondela pona mboka mais bango pe baluka ba homme de Dieu o bazana secret ya makambo ya mboka oyo parce que les pays là ezalo ko la frère moko na landa na télévision qui dit que non ba pasteur ba to ba bo mamboko ah frère il y a des certaines choses faut pas dire ça na plaisir parce que oyebi 1 + 1 = 2 moko yeba 2 + 2 = combien té hein mboka ezana ba problème na nous spirituel le pasteur oui bazana responsabilité ya côté ya oyebi ke tango makamba ujane j'ai prêché ça na terre yo même l'église nangana bendaki ba paramato ba veli kola bana na bango to bondelaki pona bana oui wana vampeleki wana côté na biso mutuna mutasala ki na responsabilité na nous avons aussi notre responsabilité on nzamba pesi biso par rapport à ba vent diabolique au satan ya kanango mais à part ça tozo komona ke mboka ezana ba problème spirituel oyo faut chef de l'état aluka basala nzamba réparer makambo oyo d'abord spirituellement il y a des choses à réparer avec Dieu yango moni na pesa ki verset biblique il y a Ecclésiaste azoloba roi Salomon azoloba nzamba pesi mutu bozuba mbongo bomengo nzamba tiki mutu a jouir nangote c'est un étranger qui en jouira c'est un mal grave kasi ça problème Congo nzamba pia ba diamant ba or ba cuivre batama yeli ba olandanga batama yeli ba olandanga batala ba ah prophète biso to batama yeli ba diplôme ngoy ti azokota mabele noko na bango aye atangi biographie na ye azaka na université tela salaka koti mabila tiki bana libanda ne bela maele voilà pourquoi na bisaka bana na nzambe pour na clôturer les lieux les plus riches du monde c'est les cimetières parce que na cimetière okuta ba lem oloto voekenda ba mari misam okuta ba lumumba mayele ya komema mboka o évoluer et changer même okuti ba mayele wana nyoso na cimetière les lieux les plus riches du monde c'est les cimetières c'est là où okuta mwana mwasa ki mayele alingaka sunga mboka famille ba betaye masasa kindo kya kenda ba kata evina mukuse ba tuba embeli ba bomaye avec beaucoup d'expérience et l'intelligence sagesse azalaki nango akota mabele ko permettre ko faliwa maboko abatuté parce que loko ezakati na yo za richesse yango mona kata service à délivrance des réclamations il y a des personnes baza réclama kufa na ba maladie ya famille na ba bitumba libota abika maladie moko comprendre kate déjà ba salela ye cercueil ozo délivrance numéro prophète yangwana nzamba pambola bino merci Motola Nzambe Marcus Efrata to komi na suka boyoki makambo ya minene o etali mboka boyoki makambo ya
minene o etali mwasi o etali bibilia pe Ecclesia. Merci na ba onyo so balandi biso bo s'abonner, bo aimer, bo partager be émission na biso. Bo senga ki numéro ya pasteur Marcus, prophète Marcus numéro na yango wana. Merci na ba bolandi biso, bo commenter na se. En tout cas toza pona bino nzaba pambola bino na banda kuna mabota. En tout cas mabe moko ko la biso te po ba na nzaba baza toujours sur la parole, baza toujours na ba veiller, baza toujours na ba retraite, baza toujours na évangélisation po mboko ekende liboso, to tambola na bosolo, to zala ini et puis tokotika nzambe te po biso sa nzambe mobulu. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapash. Cynthia Kapash. Cynthia Kapash. Malgré Kapashi motona lingeli mama machele motona lingeli makosena mama seki mama nabotola okongenga lokola moya mbugwa koko malanga. Ah, j'ai des larmes. Yeba que depuis na monakio na koma troublé. Lokola moto liboso ya des chemins wapinzela bien. O troublé nga bongo. Non, est vrai, est vrai. Cynthia Kapash Airbag.